affaire irsil peshanga esila bisalu pumba sen ezo yinda na internet ilo onini ezo slika qu'est-ce qui se passe que passa bazo wela la nini mutu na mutu azana ba fanatique na ye mutu na mutu azana makambu na ye mutu na mutu asala mokili na ye mutu na mutu azana savoir na ye tilelo peshanga ka peshanga tilelo sila ka sila mutu na kati na mangwa longola muninga grâce azati mutu na mutu azana jouer na ye mutu na mutu azana ndenge na ye a vivela ka donc ezana ngo eloko kutu na comprendre te mutu na mutu azana ba fanatique na ye et comme une nini ni tokoma et comme une nini ni koma lelo ke ya koswana ba ko elipe mobali te musala ngo mutu ta gagner mbongo na coin na ye siko likamba ngoni ba fanatique bazo tia ba comédien na potopoto moko ya mabe fanatique aza fanatique fanatique aza lokola adorateur omoni donc eloko nyonso oyo nani na disila kusala yango ba fanatique soko alobike bo finga songolo bakiba fingi fanatique aza ka mvuté na ndenga mabe envoûtement ya ba fanatique comme ko débordé nyonso omuto ma osaleza ya mabe bango ba bakuki bakoloba kaka eza malamu nzoka bango ndi bazotia ba comédie na erreur lelo to mona ndenge sila lelo relation na ina ba comédie za ya kuponzana eza ya kuponzana penza sila komi mal aimé dikola ya ba fana kwiti o bazalo ko bambo bakanga bakata bango mitu baye ba elo ba osala te ka ko beta maboko wa o ya sala sala soki nini wa bozo tcha bat nere bino boleki sila bino boleki pechanga na koye ba sila te boleki pe sila na koye ba pe pechanga te ne bozana o pe bango bale ba sala bino mi ba bino ba fana kwiti boye bi ango te si o tona do beta pe na sete pe ba cook ba comme komona lokwa sila za nzambe ya ba comédie pour ta bazo sala erre ba o tchene erre e ke na shit na ye et ko même sila na shit na sila za za bonne za une bonne actrice ala gang ka film e bi musala eh bo tika muta sa musala na e bi lelo sila ko vanda suna ba tute sila za ka lelo so azana mutu il faut lobi ba punzana oh wone ko maladie mabe makamba ba voyage oyo to mona lelo lelo mamba voyage to lo bana vete na banda ona ba fia théâtre nyo so muta banda mamba voyage za peshanga peshanga na ta ko simile li bosa sila ta zapela ta ya ko sa ingénieur li bosa sila te posi la nzamba ba comédien ti er mo photo zonga bieto yo to lo ba ba vérité il sila sala ma mutu oyo ba to musuba od me ko lo ba sala lelo il sila sala ngo tanga et loko kaka ne ya mabe aussi ici la sala ka monique na komi na nga déjà madame po ici la voyage li bosso ya sila ici la bima li bosso ya sila malgré sila banana ye musala va ici mais ici a bima li bosso ya sila a sala kombo tozonga apena obatu sikona minute yo lelo nzamba pamboli nani sila si la komi pe le lom numéro a komi pe numéro 1 te na ko loba a komi pe place wa lingaka koma pona a komi ta so continuer mais si koyo to betele kama boko na musa ki toko osala pa biso so ebike si la pena kote ko jouer makambu kote ko sala neti musala ni teatre makambu pesa makambu kano mais si ko to tika nde ki fanatique wana ya ko tchaka ba conflit entre ba comédien ba panzana entre bango c'est pas gentil pona ba poto ne ba kebo nani yesi la kenda ki bongo ba komende ba yambie makasi bongo ezo laksa deja motema mutu e laksa deja ki mutu yo aibo fana na batu ana ba bon souvenir na baninga et puis asa humble esali polémique ya makasi pona ni soki lelo nani nani komende na biso nani nani la duchesse asali déclaration mon quelconque non que na ya na yaminde konangai po asa sympa et tout boy na boy et ça problème te et ça problème tain bino mo boy bi ki ba comédien et mo boy ba comme le comédien ba et mo ba luka ba base na bon année na bon et mo super luka ne ka faire parler ba tu ba commenter pour page na e zo moi ba interaction ma casse
boye bandeni bino kaloka bozaka bobolandi mamnoso comédien en sala baba bata maboke baba ta théâtre baba sala na bango comédie partout place bazali ezelo ngono seza kolanda te baba kuki bino nde bwana kuiti moko ya kolango la sila nenge mo amabe bozo comme ça si la place oyo azaku tuti Oma kambo aussi la Luka sala lelo ici la sala ngokala kenda ba poto avaye abana ko voyage avaye ayebana avaye atsala madame avaye lelo ndelo ko sali ma sala ka mabepo ya ko tika théâtre moniki na ko tsana nga makas na ko tsana nga ya nga tika na epe théâtre tsango no la ba sala ba ta e bela bunga bat ba mona su ici te mamona eka na ba avion e Barbara et madame fia zoa somo et fia mata kita et fia la taka non mutali boso na théâtre et puis ti le lor la taka kito quoi basi la wala nyo so ebi ke kama na ici la zanani azanani ebi ke ata petete ayebi ozo mon ayebi siko binu bolinga pesanga sa nyami kitsa pa basi la o sa camarade na Oh, yeko tabana makambo. Oh, yeko tasala kuta somo somo. Oh, ici la kuta tili lo. Nambongo na nyoso nenga tili lo kura obeta te. Ni te makasi neti sil. Tolo ba penza qu'on se le dise. Ah, botika ba vanti wana ba baku. Botika biloko wana botika biloko botika botika confusion. Po lelo oh ba sala bongo mi ba lelo binza botika monte ba ozonga na bango ne ba zala ki. Isa na onka ka. Ba mesatante nde zala kaka oh benda ni osa makamni oh pa benda ni osa makamni. Mais exacte que bakabwa na ndenge obino bolibo komise la bango bakota na ba confusion likolo na bino to yebi bino bubanda na wenge pa papa na biso papa chéri na we ranson boya bo makambo kaka mais lotong ba mo ba telebi ba solo la miso na mino ndibo comprendre que yaka musala nde sala bongo botika ba biloko wana si la mukonza mutu te ici na droit ko kende ko mona mutu nyoso hein Ici, là, on a droit à écouter un abat nekona et bas c'est plein ensemble. Ceux qui s'y lancent à quelques poteaux, ça m'a mené n'est pas qu'il y ait des moukons à babacouk. Alors, il y a comment on va tuer. Alors, ça va miner n'est pas que le fond de l'eau, quoi, il y a comme un numéro un selon y est. Siko. Baninga Skobasan, pas comme Hollandais, n'a si ma si ma loqua à Nini. Bah, on rebondit là, est-ce un abanda qu'on a poteau qu'on a pas foutre à un affaire dans leur foot et la mouban. Ah, botika biloko wana babacouk, botika biloko wana bino de bope sabso kanda. Sonia evolo kwa bato memi ngambo moko boy mona bato boko ko bimisa na ba publication ya kimoyibi azala moyibi te ayibati Sonia sa camarade ya isili ya kala hein miracle ou te ko témoigner ngo ah basa ba camarade na ye ko ya mpona ni so bo monika mutu isili na comédien mo bo fo mutu na memi ngambo moko bimisa mbini na kimoyibi mona bato ayibaka te izaki affaire ambongo Et ça qui n'a pas affaire à un bon intérêt. Et ça qui bon, et ça qui te que mon tout monde voyait à Yibi mon tout monde. Non, et ça qui bon côté. Bon, tu vas bilo quoi, n'a pas au bête à ma bakou. Bon, au bête à ma n'a ma bakou ma casse. N'a pas le baboui, so qui boko finger. Bo finger la duchesse moutou a tombé li kambango. A même on a n'a pas de mémé wana mais beaucoup de côtes à n'a pas sous step ou basa qui n'a irsil. Arrêtez. Bon, que peu qu'on peut qui sa fali. Pour l'année à Zola qui est s'il n'y a visa, s'il c'est le bino visa ici le wana moutaliboso a pesa ici à l'axa ici le pote d'affali et ça fallait et va être né l'oubaka va être né l'oubaka les lots ici à sa bien à mouton yon sort pour à sa fille gentil aux hommes bateau mon sous et zaka ba relation à pessi mon congo bateau n'yo boy to seki à pessi Mama mupesha opesa batu tension fi oyo tension ba relation mu seza so bokaboni na muninga o mona pe ka usalo pe na basfani me muninga na pande na bafani na ye me yo zo mona ka ke yo ndio zo ozali kolo ya muninga wana wani komini e sala pe ka pasi po batu pe pesha na pe bazaba lo be pesha na pesha na pa za bafanatik e bele o ba lo bele ai e bele Ngasko lokwa na zamu to na za kana kati au milieu du village nde na yoko laki sabino ke makambu nyonso o bolinga bo ici la na le sila o azola sabino o ici deja sala na yango mabe ici po atika kande théâtre parce que soka atika théâtre te lelo sila nga
télé makuta ta pembe na yisilte respect belé ici nda sala mabé le quoi comme aide madame abonga déjà comme aide danger azui a tchete ya te mpandi toko na musala na o comme sur place wana ba abandona te continue ne ba meta pinga lelo bana ba poto ti lelo bo vana ka bona pièce mo mona meta yo wana bo vana ka bo moni demi donc voilà. Deux minutes, on continue à faire ça, on continue à faire ça, on continue. Oh, il faut arrêter un peu, vous exagérez un peu trop là. En tout cas, n'oubliez pas de vous abonner massivement sur la chaîne Sandra de Campo TV. On a la vérité, sur la vérité, on est donc on a signé pour nous, quand même. Donc, on a et le bim à l'obaya sans des camps immortels la maman des garçons à l'obica part n'en a donc waouh soyez bien ensuite donc pour s'abonner massivement la petite bambou t'en a battu nous sur balinganga bah madame le quoi bah guigina guila roche bah rosie banzé célia bijounette munda bijou guitare tout le monde.